Personnalité. Bonjour bandeko balandi ya la personnalité TV, selon l'heure oyo bokozwa vraiment la personnalité TV elongo na votre humble servante Vinicia Ntimba, femme noire, femme africaine. Kaka ndenge tobetaka na bino masolo ya mapangu, nayebi ke boza ebele, boza ebele. Tozokoba toujours kolakisa bino bamapangu oyo vraiment boza na yango besoin na kati ya mpasa toujours. En tout cas, nayebi ke boza jamais déçus mpo bozozwa biloko ya ebele na canal ya la personnalité TV. Yango wana napesi bambote ebele na Ambisi Bazabakane, mo général John Kimbambu, Badiva Westwood, Maboko Bank ya Givwama na kati ya London City, Arlette Matoko Liswa Nzambe. En tout cas, bambote ya trop. Nabosani mpe te bongo mare boss, mama Doris Lema Fumu na gaz, mwasa motema malamu. En tout cas, ya bino yango wana la personnalité TV esi ebandi. Bozala toujours branché kaka ndenge toyokanaka na bino. Nayebi ke boza toujours ya kosepela kaka ndenge toyebisaki bino. Toza toujours na kati ya masolo ya mapangu oyo bazali koteka na kati ya mpasa. En tout cas, kaka nde toyebisa bino, mpasa, en tout cas, biloko ya kitoko ezali, bokozala jamais déçus. Kaka nde toyebisa bino, mboka elengi, mboka elengi. Na kati ya la personnalité TV tozokoba kosala bino mosala kitoko na sa moyima. Tozokoba toujours kotambola mpo toza na besoin boya ebele, bana poto boya kosomba bamapangu, boya kotonga na kati ya Kinshasa. Tuka toza vraiment na bosenga ya bino, tozozela bino maboko ya kofongwama. Esika nazali eza déjà libanda ya parcelle na biso oyo bozomona na ngambu na ngai, bazoteka yango. Sans plus tarder, kaka nde tobetaka masolo, tozokɔta déjà na kati mpo bomona grandeur ya lopango na biso, ebandi wapi, esuki wapi, batia yango combien mpe bazosuka nango combien. Kaka nde nayebisaka bino, femme noire, femme africaine na kati ya la personnalité TV atambolaka ye moko te, azalaka toujours na bacommissionnaire. Tozokɔta déjà mpona kolakisa bino baimage. Kaka nde nayebisaki bino, toza déjà na kati ya lopango, tozobeta masolo na commissionnaire. Mama, okoki kopusana, opusana déjà, okota, oloba na bandeko balandi na biso ya la personnalité TV à ce qui concerne cette parcelle, mpo bayeba, bazwa vraiment badetail ya malamu malamu vraiment epai na yo moko. Mama, kombo na? Kombo mama Ester. Oza nani? Pasa na commissionnaire ya Pasa, Terre Jaune. Bon, mapango eza ya bien, ya bien, ya normal, ya kitoko. Tosombi, otongi, otiki, ovoyage, okuta oka calme, conflit te, eloko te, ya calme. Eza oyo toza nango sikoyo, eza na 10 mètres sur 20. Eza na ndako ya studio, ndako ya chambre, salon, balocataire baza na kati. Na nsima eza na wesadal. Mpona kokende mpenza mwa mingi, tozopusana déjà. Ndenge mama alobi, eza 10 mètres sur 20. Lakisa biso esika ebandeli. Ok, bisika bomoni mama na biso commissionnaire atelemi, eza esika lopango na biso ebandi, eza esika lopango na biso ebandi. Oui, wana eza esika lopango na biso ebandi. Ndenge alobi, ezomesure 10 mètres sur 20. Wana ezali molai na yango na 10 mètres. Mama, sikoyo okota, olakisa biso longueur na yango. Mama azokota mpe bisika oyo bomoni abandi wana, na ndenge azokende ka ndenge babi, longueur na yango ezali 20 mètres, longueur na yango ezali 20 mètres. Azokende wana mpona kolakisa longueur ya ndako na biso. Suka nango ekabani na bavoisin baclôturé. Eza na wesadal. Awa nde eza suka, eh? Suka nde awa, malembe malembe na singa. Ok, wana eza suka. Suka nde yango wana, eza na wesadal. Oyo. Oyo ezali nsima ya ndako na biso. Eza na place bakotonga mpe bawese, batimoli mpe mabulu. Eza espace moko bakobongisa mpe ya bien mpona kosala bawese. Pike bomoni déjà nsima ndako, en tout cas eza monene. Eza esika oyo okoki kobongisa, kosala toilette na yo mosusu na ndenge oyo olingeli. Ebongo mama, liboso na biso awa, deux portes eza wana. Eza combien de chambres, combien de chambres? Chambre, salon et studio. Wapi chambre salon, wapi studio? Studio. Oyo eza chambre salon, balocataire baza na kati. Oyo ezali na ngambo na nga boye. Na ngambu na yo boye eza na chambre salon wana, kuna eza le studio. Ok, bato baza na kati, moyen vraiment toloba ezali te. Mama, prix batie combien? Opesi biso? Bon, abandaki kobanda na 25, à discuter. 25 à discuter. Bongo bosolola na kolo nango, suka nango ata ba 17, akozwa mbongo. Ndenge balobi suka nango 17, bongo soki moto aye na 16, bakozwa te? Bon, wana ezali lisolo ya moteki na mosombi, bakosolola kitoko. Kaka ndenge toyebisaka na bino. En tout cas mama, siko na oyo etali courant to mpe mai awa na kati ya mpasa? Bon, mboka na biso mpasi, toza na mpasi ya mai te. Basieli biso baforage, bamai ezali. Soki osombi, osali mosala wana esili, okoki kokosa pompe yo moko personnel, otekela bato ya pembeni te. Courant toza nango, ok. Sikoyo bakotisa biso courant oyo ya carte, dans quelques jours bazopelisa carte oyo ya carte. Wana ezalaki ndako na bino na sir. Bomoni déjà bavoisin bazotonga, déjà bavoisin bazotonga po mpasa. Ndenge toyebisaka na bino, eza village te, eza esika oyo bato déjà bazali kofanda. En tout cas mboka elengi, mboka elengi. Tozobenga bino bokoba toujours koya. En tout cas eza na avenir monene, toza vraiment na avenir monene na esika oyo. Eza ke motuka na yo ekokota ti na kati ya porte ya ndako na yo, okomi. Donc soki ozwi mutuka na oza na macadam, en tout cas nzela eza ya kitoko, nzela eza ya kobeba te, eza mpe plat. Eza deuxième ya avenue na Prince wana. En tout cas oza mobimba, okokoma facilement vraiment. Kaka nde tozobenga na bino bokoba toujours koya kosomba na kati ya mpasi. En tout cas toza vraiment na bosenga na bino, tozozela bino, maboko ya kofongwama. Bino bato boza libanda, ndeko jeune fille, jeune garçon, papa, mama, en tout cas bisika ezokoba toujours, tozokoba toujours kolakisa bino bisika oyo bokoki kosomba bamapango na bino. Tozokoba toujours na kati ya mpasa. Ndenge toyebisaka na bino, biso tozotambola ntina ti tozotambolaka mpona bino, mpona kosala oyo eza bademande na bino. Yango wana biso nde tozosala. Kaka ndenge nayebisaka bino, naza votre humble servante, na kotambola ntina ti mpona kosala oyo ezali bosenga na bino. Toza toujours na mpasa. Esika oyo bomoni nga na telemi na mama commissionnaire, eza esika oyo lopango na biso ebandi. Toza na balabala ya monene. Kaka nde tozoyebisa bino, antuka awa okoya na mutuka no ntina porte ya lopango na yo. Eloko ekoempêcher yo okɔta na mutuka na kati ya lopango no eza te, mpo banzela eza vraiment ya kitoko. Tobandi sikoyo kopusana mpona kolakisa bino. Kaka nde toyebisi bino, lopango vraiment eza monene, eza monene. Tozotambola toujours, tozotambola mpona kolakisa bino esika wapi lopango na biso esuki. Donc lopango na biso esuki nde awa. Nayebi ke boza satisfaite vraiment na mokolo ya lelo mpona komona ndenge tolakisi lopango na biso. Tozokɔta déjà na kati mpona kotalisa na bino, mpona kobeta masolo. Ndenge nayebisaka bino, votre humble servante, femme noire, femme africaine, atambolaka ye moko te, azalaka toujours accompagné na bacommissionnaire, bacommissionnaire ya solo oyo bayebani nde bango tobetaka na bango bamasolo. Toza déjà na kati ya lopango wana, tozalaki libanda. Toza déjà na mama commissionnaire. Mama, pusanaka, pusana okota, ose présenter bandeko balandi la personnalité, bayeba yo. Mama, mbote. Mbote mama. Nkombo nani? Bandeko vraiment ya la personnalité TV oyo baza libanda mboka bayeba yo soki oza nani. Nazali commissionnaire oyo akanga masolo tous les 24 communes ya Kinshasa, ata na Gombe, tu etu tozali commune ya Sele, esika Kingaka te esala misala. Oyo ba président bazokufela commune de la Nsele. Toujours tosala misala kitoko, biloko nyonso ezali ok. Lopango na biso toza na kati ezomesurer combien de mètres? 19 mètres sur 23. 19 mètres sur 23, batia yango na combien? 30 000 $ à discuter. Na 30 000 à discuter, prix final na bino eza combien? Mpo balandi vraiment la Personnalité TV balingaka bayeba vraiment prix final eza combien, mpo bango mpe basolola. Ezali 25 000 $ nde prix na biso ya suka ya final. Alobi suka nango. 25 000 $. Na 25 000 à discuter. Ebongo soki mutu aye to mosusu na 22, bokozwa mpe? Moins 23, tokozwa 23 000. Ok, tomoni toza dia na ndako wa monene. Ndako oyo ya monene, nayebi ke bazoteka yango na lopango oyo, yango eza na combien de chambre na kati? Ezali na 5 chambres, salon, cuisine, double salon plus deux chambres salon. Est ce que bato baza na kati? Bato baza na kati? Oui, motu moko aza na kati mpona kosécuriser ndako, kobatela ndako. Ok, kaka ndenge toyebisaka na bino, so tokoti na ndako te, c'est que bato baza na kati. Mama, tomoni ndako mosusu eza mopanzi na biso, yango mpe ezokende mbala moko na lopango? Oui, ezokende na lopango, eza na kati ya lopango kaka oyo, deux chambres salon, oui. Bon, tokoki kotambola sikoyo, olakisa biso nsima ya lopango, tomona vraiment nsima ya lopango ndenge ezali wana. Tozotambola déjà mpo balakisa biso nsima lopango ndenge ezali. Tozokoba toujours kotambola mpona kolakisa bino ndenge ezali. Mama, tomoni porte mosusu ya mokie eza awa. Yango eza kaka na kati ya ndako oyo ya monene to eza porte mosusu à part, eza na ndako mosusu? Oui, eza na kati ya ndako ya monene, ebima kaka comme nde couloir ezalaka. Ok. Tozokoba toujours kotambola, tozokoba kotambola. Ebongo awa toza déjà na nsima ya ndako. Mama, na nsima ndako tomoni lisusu porte mosusu ya mokie, yango eza ya nini? Ya cuisine. Owuti na ndako ya monene mpo obima na nsima, eza ya cuisine. Ndako tomoni ezali na baporte misato: porte mosusu eza ya cuisine, porte mosusu eza ya couloir. Awa toza na nsima ya ndako na biso, donc okoki mpe kotonga na yo lisusu toilette na yo na ndenge olingi, okoki kobongisa mpenza lisusu mpenza ndenge olingi, espace ezali. Ebongo esika oyo bomoni nga na telemi awa, totelemi na mama na biso commissionnaire, eza sikoyo esika oyo largeur ya lopango na biso ebandi. Ebongo tozotambola mpona kolakisa bino esika puis lopango na biso esuki, ndenge babi ebandi, ezomesure 19 sur 23. Wana tozotambola déjà. Mama, lopango oyo eza na problème te? Te, eza na problème te, eza ya kimia makasi, kimia, kimia. Kimia makasi, papa. Eza ya problème te. Batikali na mama, baza na place na bango, babi te bateka, bakabolaka mwa mike mike, esungaka bango na bana classe. Eza ya kitoko makasi. Ebongo awa na likambo etali courant na mai, eza ndenge nini? Tozali na mai, tozali na courant, courant ya SNEL oyo mpe batili biso ya carte de quelques jours, d'ici le 20 balance ya carte. Ebongo oyo etali mai koto? Mai, toza na mai ya ONG, totokaka mai ya ONG. Bon, soki oza na posa otia yo moko mai na yo, wana ezali dépendre na yo moko. Okokotia mpo mai na yo moko, okotekela bavoisin te, wana eza mpona yo moko enikema. E bavoisin mpe batia bapopi pembeni pembeni, tosombaka par bidon, tosombaka. Ok, wana bisika oyo bomoni na telemi ezali esika lopango na biso esuki, oyo ekaboli biso na bavoisin. Tomoni na bangambu déjà nyonso bavoisin bazali. En tout cas, pasa vraiment ezokoba kotongama. Tozokoba kobenga bino bana Poto, bolamuka na pongi. Bino bato bobandeki kolala, en tout cas bolamuka na pongi. C'est le temps, c'est le temps ya kosomba lopango. Yo moto ozwaki occasion kosomba lopango te, ntango mosusu famille badécevaki yo, mais avec le temps vraiment azala na kondima. La Personnalité TV eza wana mpona bino, bokosomba lopango, kozwa lopango ya prix nyonso oyo olingi, mpe eza na problème ata moko te. Nzela ezali ya. Kitoko kaka nde tozoyebisa bino, tozobenga bino boyebele, boyebele. En tout cas, boya kozwa bamapangu na bino na kati ya Mpasa, bozala jamais déçus. Oyo bozomona, tozali kaka toujours penepene ya lopango na bino. Oboti komona liboso na nga kuna, eza bongo Terre Jaune. Eza vraiment avenue ya monene, ya monene, esika wapi okoya na mutuka na yo ntina kati ya lopango na yo. Ebongo lopango oyo towuti ezali deuxième parcelle na direction ya Terre Jaune, na avenue ya monene. En tout cas, bozala jamais déçus. Na sir bomo ndenge mutuka ezoleka kaka nde nayebisaka bino, Mpasa eza village te, eza esika oyo déjà bazotonga. Nayebi ke bozomona bavoisin baza déjà bazotonga. Lopango na biso ezali na deuxième, eza deuxième parcelle ya na direction ya monene oyo ya Terre Jaune. En tout cas, nayebi ke boza bongo ya kosepela, boza ya kosepela ka nde nayebisaka bino. Soki liste ya dot bazodiscuter, ebongo mpo na nini te lopango badiscuter? En tout cas, tokodiscuter ti na ti. En tout cas, tozokoba kobenga bino, bokoba koya toujours na kati ya Mpasa, maboko ya kofongwama, tozozela bino.